Kobunga na nga mosusu ezalaka ke ntango tokosisaka basede wana nafanda yango na ndako, moto akoya kozongisa nga na, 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 na YouTube azala te. Moto azosanga ezalaka Bellevue. Ye moto ayaka koluka nga, nayebi na nga mpe te nini ekotaka ye. Eh, nalingaka mingi koloba malamu ya moto asali nga, parce que bato bazalaka o mpona nini kaka ye alobi, mosusu abi yo olekaka na te, fo oloba ye. Naza na eloko mo ndenge baedika nga, so moto asenga malamu nalingaka kondima yango mingi, nokaka bien, parce que nazwa batemps ebele avanda bana na banzala, batemps ebele, makambo ebele, bana nanga classe ekomaka mpasi. À partir abenga nga, na bandi kotourne, baninga mosusu mpe bamoni e mama loso azalaka, bato mosusu basepelaka te. Nga nazwa banko ebele na nzela na ye, omonaka tobenga ete ye motu nzambe, nazwa banko ye kobenga ete ye aza moto ya boye, moto ya moto ya boye, su ndenge nini wana kosi te. Nanu mpenza te ke na tourna epai ya Sila. Ntango Bellevue azoluka nga, eza na crise moko bo akotaka prison, aza na mwa batrain neti ya nga, ono ozwa mpe tonalité neti nga. Soki ntango akoti prison, akoti mpe nga prison, baviolaka mwana mwasi moko, ye mpe aza mwana mwasi, baviola mwana mwasi oyo, ye mpe kuna azobaka na nini na prison ke nga mama loso. Donc sens nakotaka prison na mpe moye bato mosusu baluka nga mpe eza te. Nde nalobaka, ata mabe eza, tozalaka bien na baninga, toza famille, ata na bana tata mama moko baswanaka, ebi ke ça fait mal, mais aza na choix te, alimbise, aza leki na ye, ye mpe azongela te mbala nsima, mpo wana aza ya na ye ko reconnaître, asengi pardon, excuse, aza leki ne, mais toyebaka nini toloba. Mona monaka, omona moto azoleka, mobali to mwana mwasi aleki mpena na télévision po afingaka moninga, ça me fait mal. Mo mosusu tovanda boye na mato, tosola botina leli, natuna tokende wapi, okopesa nani toli na mama ya nani baoyoka. Mama Yves Ipa, Yves Ipa, Yves Ipa. Love is crazy, love is funny. Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu. C'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya orphelinat Jésus est mon papa. Na ye liboso na bino pour na représenter bino bana oyo bozomona na bilili pe ba difficulté toza nango. Nabandaki mosala oyo ça fait longtemps ya kobokola bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté eza mingi, difficulté ya loyer parce que tozofutela, et puis difficulté ya kofutela bana minerval mpo tozwi, tobandaki, topesaki avance mais tikali ndambo. Nazobanga ke bana oyo bakata classe, bakóma nango na suka te. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancé message oyo na bato nyonso ya motema malamu, basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili, ndambo na jeu na rond-point Ngaba, ndambo Victoire, ndambo Limete, et puis ndambo l'État apesi ngai. Mpona bandeko na ngai nyonso bacongolais, boyebi baréalité nini topase na yango na mboka. Soki nga simple individu nandimi kozwa bana oyo nabokola na ainsi dit l'Éternel, soki l'État s'est décidé, tomona su bafaser na nzela te, c'est difficile ya kosala yango nga moko. C'est pour cela nazolancer appel na bana nyonso ya Nzambe mpo na classe ya bana oyo, mpo na loyer na bango, kolata mpe kolia na bango. Naosenga na bato nyonso baza cœur sensible mpe baza na motema kosunga, basunga biso mpe basalisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene, tokangami na université Kimbanguiste, avenue kombo nango eza Marin numéro 16. Numéro ya téléphone na biso mpona bato balingi bacontacte biso mpona badetail mosusu eza plus 243 89 72 32 229. Merveille à tous les internautes esika nyonso bozali, topesi bino bambote parce que tobandaki na bino depuis année 2023, lelo tokomi pembeni ya suka ya année 2023. Baoyo batiki biso, batiki mokili oyo, lelo babengami bakufi, biso toloki bango na eloko moko te, ezalaka grâce ya Nzambe nde apesi biso tozala quand même nanu balocataire na mokili oyo. Alors soki lelo oyo tozali balocataire na kati ya na mabele oyo, en tout cas tobeta lolendo te, tomona te biso toleki bango, mais toyebaki ezali kaka bolingo na Nzambe. C'est pourquoi lelo ezali mokolo moko monene oyo biso tosepeli mpo kobanda année 2023 tobandaki yango. C'est pour une première ngai na yamba invité na ngai, il s'agit de Mama Loso. Mama Loso, mbote na yo. Mbote. Kimi ezali hein? Yango ya Nzambe. Ah, vraiment nasepeli kozala pembeni na yo, tosala ba interview mais lelo na ye mpenza tomeka mpe tosolola par rapport ya année 2023 ndenge eleki ya mama Loso. Tobeta masolo yango mpo bato mosusu mpe bamona kaka mama Loso, mama Loso, ah, mais bayebi te mama Loso eh, mwa histoire moke moke kaka nayebi ke eza molai, mwa histoire moke ya mama Loso. Eh, toyebi kozalaki na maître Pai, mais beta mwa moke ndenge ozala na maître Pai na ndenge olongwaki ya kobungaki vraiment te ebele. C'était quoi juste? Beta biso mwa histoire moke. Bon, na mokuse, na banda théâtre bomwana dès le bas âge. Na banda théâtre na baécole primaire ti na continuaki ti nakokoma epa maître Pai. Nabungaki te to nalongwaka pa maître Pai te. Ntango maître Pai ekende poto, biso tokendaka Lubumbashi, tokoti Tanzanie, visa na biso esilaka nde toyaka kozonga. Lokola toyaka na cope moko bokofai tokende poto, biso lokola tozalaki na mwa retard ya kozwa baavion, tozonga koto mpo mbongo esilaka na producteur nde toyaka kozonga na nsima. Maître Pai asi akendaka poto. À partir wana nayaki na choix te, funa naya koluka nde naya kozonga na groupe ya Esobe. Ti après wana nayaka kobela boye nde nayaka mpe kovanda. Groupe Esobe osalaki combien des années? Ba 2 ans. 2 ans. Ah, ok. Na Lisboy Fondation. Ok, et après obungi, okabwana na Esobe mpona nini? Ngai nde moto babelaka. Soki ntango nabelaka mpe ayoleka nango naye ovanda, nakomi nanga mpe koteka, nasali neti kobungisa mwa makanisi ya koteka ti ya kotourne ti ale toyolongwa mpe na baCD, toyekóma na YouTube. Ah, ok. Nde tokóma na YouTube wana mpe natika nanga kotourne ti nde navanda nanga na ndako. Ok, voilà. Mama Loso, toyebi ke na kati ya Kinshasa awa bana oyo surtout baza bamangwele moto baoyeba mama Loso, surtout bana oyo ya ba 90 bakoyeba o mpenza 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 te, mais bakoyeba na eloko moko so tolobi yango bakocomprendre. E ezalaka ndenge Maloso si obala nanu te, nabala natika maître epai na nani ye. Soki okobala, bala na yo. Ezalaka nde ntango beta mwa lisolo, ezalaki na pièce nini, ezalaki na événement nini, esalamaki ndenge nini poki wana ebima? Ah bon, ndenge ezalaki série ya kala wana, bathéâtre ezalaki bene ebele te par rapport nde tokomi sikoyo. En tout cas nazalaki soki na tourne pepe kala, en tout cas azalaka ami na nga mpenza. Oh. Ye moko do aza kosepela na nga soki na tourne ti atindaka bato baye ozwa nga, naki ntina ndako na ye. Ok, na Bandali kuna. Na Bandali nakoma okende okende nga mpe nalali, lobi nazongi, naoke mpe banda ntongo nazongi le mosusu mpe naza mpiaka, nake mpe pa vie ti na banda okende bo te. Olali kuna papeka? Oh, bongo tobanda ola ya poli, nazalaki kuna ti mpe na bana tosololi le mosusu naoke journée mobimba tole tomeli. Wana ma Pauline ayebaki kaka ke yo ozali camarade ya Pepe? Uki ayebi kaka ti azalaki fai na ngai, alingai tokoma bapire. Ozalala na chambre ye moko to nde? Oh, bana bazali ti nokolala na ngai, soit bazalaki na ndako monene ti bachambre ezalaki. Ah. Ah. Voilà, continue lisolo, mama. Donc tomesanaki bongo ntina banda kokende, nazokende, naokende, naokende ti moko mosusu boka nde nabengi ngai: "Yaka nanu." Adeni une semaine bo namoni yo te. Ngai avie naza nango, yaka nanu, yaka nanu cope moko ya bien. Ngai alobi: "Ah, yo pe tika nakende kaka." Nakende ngai nayebaka so abengi yo bongo mwa 200, mwa 300. Ngai nayebaka nini abenga bongo, nakezwa mbongo, nake kuna, mama alakisi ngai, ayebisi mwana mobali ozwilanga kai wana ndako. Mwana mpe akoti, azwi kai, alakisi ngai libanga. Libanga? Libanga na yo? Ok. Ayebisi nga koyebisa motu te parce que baninga mpe baza kuna bosepela te. Naboyi kaka yo na maître Pai. Eza ndenge esprit na ngai animaki ngai nabwaka yo mpo nalingaka yo, yango mpe nabwaki na ngai kaka yo, mais olobeli yo te. Wana bazalaki na kati ya studio? Bazalaki na kati ya studio. Mais ngai akendaka na ndako. Ah, ok. Ayebisi nga bongo, alobi na nga: "Donc libanga no yango oyo." Ayebisi nga kaka ye ekanga masolo, asenga mpena na motema moko. Ayebisaki Tuna Mbafu, Tuna Mbafu bwaka oyo. Wana ezalaki makambo na bango nde. Bando na kati barépétition déjà. Barépété na bango, mais ngai nayebaka te. Ntango abenganga nde ayebisi ngai. Naye nanga mpe ozonga, tosololi eh, jour nazonga ti ba 21 telema esengo mpe elekaka hmm. Nde baza so amoni nga bana osepela makasi, nga mpe naye so namoni nayebi ke avie ah, nanga bana obwakela nga mwa eloko, oyebi kaka ndenge ezalaka. Ok, c'est ça. Totikaki na biso bamiere mobu, nakoya mpe nakuti ete yango moko priere na bandani na commune wana, hmm. Bapriere moko ya charismatique ezalaki moko nde mosusu nayebu na ndako na wana azali nde mosusu ebisi na fani kaka eh nake pa vie kalme wana nakuti ye te. Ale mwasi ne mpe ya son âme, mama Pauline, mona yebisi nga vie wana aza na bandale wana na paprière wana, mona mpe nakia na zeli asisi priere, toke na biso nde mosusu mpe tokodeplace na bato mosusu nde mosusu mpe tokoke mpe tozwi ma Pauline, tofandi na bango esika moko, tokabwana biso, mona apesi yo mwa eloko wana, bana omela masango nga bamela prémisse ya monene. Ah. Dans l'état ozalaki dia wana, bokabwana papa déjà to ndeni? Na maître pai. Te, na mobali na yo quoi. Te, ah, mobali nanga azalaki camarade ya mangwaku. Ah, javi azalaki autorisé nokende pa pepe kale fai na yo ya molani? Ah, tuka ye mpenza azalaki bien. Ah, ok. Sikoyo toke toke nano ntango sikoyo cri wana ebimaki na succès makasi, mpo ta biso to bakinois tozalaka na Kinshasa hmm. wana, biso mpe déjà mwa jeunesse, déjà mwa eh, luyalu mpe ezalaki, ezali banini la cri wana ebimaki? Ba 1999. 99. 99 bien 98. Wana ki wana eregnaka makasi. Eh, wana mpe nazala na succès makasi mpona ah, na succès okomeka mpo nakende nde ezalaki toa na production so nazobima bongo nanolata nde mosu nalati net, nalati masque moko ete pai pai nolinga bongo te ke naya bongo esala mobulu po bato bakota meme na porte ya production. Oza na succès koleka maître pai. Ye mpe azalaki nango ya makasi. Ah, mais yo ntango oyaki ezalaki somo. Ye mpe azalaki nango. Eh. Eh, maître pai aza na succès na ye. Azalaki nango. Maloso ogéra succès ndenge ntango ntango obimaki wa mpo liboso ozalaki na yo comme comédienne normale, mais ntango kaka cri wana ebimi, luyalo emataki lisusu, ogéraki yango ndenge nini? Ozwaki bacontrat mosusu en dehors ya groupe ya maître pai? En tout cas, nazwaka mpena kaka succès, succès mpenza. So ezalaki neti basikoyo, en tout cas le mosusu naza makambo ya minene. Eh, c'est vrai, ezalaki basuccès mpenza normal, parce que na nzela succès wana mpe nakosala publicité ya primise oyo ya so biloko wana ezotekama te, ofingaka bato kini etelemi telemi nyo ale sikle yanga mpe tosalaka wana maître pai na mwana mwasi mosusu wana tete mpe ye mpe akufa na ye. Mais batango osala quand même, maître pai adokanisa malamu bapublicité wana. Akotanga mpe na bralima mwa ndambo ebanda kobima na banda kozwa mpe. Ok, lelo déjà combien des années na mosala ya théâtre? Bon, so na compte dès le bas âge, nakoma déjà na ba 40. Ba 40, wow, 40 lelo oyo année 2023. Soki olobosala bilan kobanda bandi mosala na 2023 oyo, déjà souvenir moko déjà malamu ezali oyo total mpena ke non, souvenir na ngai yango oyo, eloko mwa monene oyo lopangu esika moko boye to eloko moko otie mpena ke non, oyo so natalaki ya souvenir ya mosala na ngai? Eh, souvenir ya mosala na ngai oyo nazwa ya liboso, nanu nasombaka elamba te, nasombaka plante te. Nabuti bana na ngai misato basali na bauniversité, na moko ake oteka wana. Nabuti bana na ngai misato na hôpital ya docteur Molisho aka na Tende, nafuta eloko te, yango nazala na chambre privée. Eza mwana mpe abeli, nakei na ye ofele. Donc naboti ofele, nazoki kozwisa mwana mpe traitement ofele. Ngai moko mpe nazwa carte d'assurance ya maladie, nazwaka mpe traitement ofele. Ah, bakotisa yo? Nazali. Na assurance maladie ozali? Oh là là, c'est bien, c'est bien. Donc tobela makasi ya kosakana te na janvier, doki ngolo ya Nzambe kaka nde tokutani su lelo. Donc 2023 nga pene ebandanga mabe. Oh, dans 2023, soki osala bilan nango yo moko, omoi mpe ebandelaki yo mabe? Ebandelaki nga mabe, nakei nango mpe mabe, oui. Ebandi mabe, oke mabe, tozo comprendre te, ebandi mabe. Nabandelaki mabe na maladi. Malade après? Ntango nakotika maladi oyo ezalaki kufa mpenza, bato nyonso, badocteur kuta kotika nga kufa na ye, kufa na ye, me esika mayela bato esika na badocteur, esika ya Nzambe ebandaki wana. Donc Nzambe abikisaki nga. Mais ye liboso ape na esika nakende kozwa traitement na compte ya carte oyo ya assurance maladie ya mama Denise. Tomonaka mpe basingi bapubliaki maloso maladi to bato bazoya kotalatala yo ebele ebele. Kutu bato banda kokota te mpo naki na salle d'urgence. Te nabi awa baseri moko oza kobela boye. Eh, oyo Belvière otala ah, eh, wana ezalaka ba 2002. 2022. 2022. Ah, ok. Sikoyo sosala nde 2023 bilan nango omona yango eza mpena médiocre médiocre. Mpo na nga pena en tout cas 2023 oyo nazalaki na esengo nango ata moke te. Nabandi na maladi, apres ezalaka so mwa makambo moko bo bato basanganela nga ke na bando joue lisusu te, mwa makambo kaka nde ezalaka bamesa tante na baninga. Apres ekomaki mpe mosala ekomaki mpasi, 2 mois 3 mois tournaka te, tala fofuta ndako, fotangisa bana. Bon, kaka na ngolu na ye mo Nzambe, nazongelaka nanga mosala te ya mingi ndenge ezalaki kala te, mais ezonga bien. Après kaka na 2023 oyo nabungisa mbongo ya ebele, bayibaka kaka liboso ya maison wana. Bato mosusu banda oloba 500 $, bamosusu banda oloba 1000 $, oyo ezalaki mbongo ebele ya bakomani nde nasala. Omoni nazosala bajus ebele te, mais Nzambe asala ngolu wana mpo omoni wana ezalaki su te. Donc na bolingo kaka ya Nkolo na bafani tozala na bango nde omoni mwa ndamu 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 na nde tozotourne nde omoni ezongi wana. Omona ezalaki so eloko te parce que mbongo ekendeki ebele, ozomona. Donc 2023 nga mpenza eleki nga mabe. Eloko moko boye ezongi nga na makanisi, mama Loso abunga, amonana te, mama Loso azongeli mosala. Nazongeli yango ndenge olobi eloko moko esali nga mpe mapasi. Ozongelaki avant liboso oloba na ozongeli mosala, mais bandeko moko ba balobi lobi makambo, c'était quoi au juste mpona lelo oyo? Te, ezalaki ka mwa eloko moko ya moke, ezalaka nango grave te. Na nga mpenza ko se base nango mingi te parce que se eleki nango mosala ezonga nango na théâtre, ezala nango bongo. So moto asepeli yo tokokende mpe moto azobenga abi te, otya ye te, tya ye. Oh. Ezala bongo. Oh. Wana esalama wana kosi te. Ah bon? Oui, donc ezalaka bongo, mais esi eleka nango, mosala ezonga nango, ata ezala so ndenge ezalaka kala te. Mpo apartir wana ntuka mpena mosala mpenza ekoma, bato mosusu bakota, bakoma kokota doute mpona kobenganga. Bakoma kokota mpona kobenga yo? Oui. Raison nini? Ta mama bayokaka te, nayebi nanga te nde. Bayokaka mama Loso songisongi, soki ayoki maloba bato boye akebeta lisolo. Te, bobengaka ye te, nzonzingi nasala nanga mpe eloko te, eloko mpe te, nayebi nanga mpe te. Kobunga nanga mosusu ezalaka ke ntango tokosisaka basede wana, navanda yango na ndako, moto akoya kozongisa nga na YouTube azala te. Moto azosanga ezalaka Bellevie, ye moto ayaka koluka nga, nayebi nanga mpe te nini ekotaka ye. Nalingaka mingi koloba malamu ya moto asali nga parce que bato bazalaka o mpona nini kaka ye alobi yo mosusu abi yo olekaka na te te fo oloba ye. Naza na eloko mo ndenge baedikanga, so moto asalinga malamu nalingaka kondima yango mingi, nokaka bien parce que nazwa batemps ebele avanda bana na banzala, batemps ebele, makambo ebele, bana nanga classe ekomaka mpasi. À partir abenganga na bandi kotourne, baninga mosusu mpe bamoni e mama Loso azalaka na ye, ozonga mpe na bandi mpe mosala, donc ezongi na Maloso alamuki na ntongo, afandi kaka boye, 12 h, 11 h, 14 h, 17 h, je ne sais pas moi, esali kaka keno oyoki appel. Bon, ezalaka mpena appel te, pardon, ezalaka appel te, ezalaka ntango Bellevie azoluka nga. Eza na crise moko bo akotaka prison ya kaka ya baacteur na biso, aboyi na otanga kombo. Ntango ya koti prison, azala mwa batre neti ya nga, ono ozwa mpe tonalité neti nga. Soki ntango akoti prison, akoti mpe nga prison, akoti nga prison na sens nini? Bato oyo bazwa kotala kuna, bato ozalaka ya poto, bazwa kotala, bazotalaka o mwana Loso te, original ye yo. Donc akoti prison, akoti mpe nga. Akota prison, aviolaka mwana mwasi moko, ye mpe aza mwana mwasi, baviola mwana mwasi. Aviola mwana mwasi ye mpe kuna azobaka na nini na prison ke nga mama Loso. Donc sens nakoti ya prison na mpe moye bato mosusu balukanga mpe eza te. Nde nalobaka ata mabe eza, tozalaka bien na baninga, toza na famille, ata na bana tata mama moko baswanaka, nakoki na moninga te mpo todisitaki te te, nazalaka mpena bongo te. Nde Maviokele ye mpe batiaka ye na tournage wana, nde bazotuna bato nyonso, oza nimero ne te tokoki mpe akota prison sans baverifie, batuna mpe te. Nde Maviokele alobi: "Ah, oso akota prison ndeni, biso toyebi te." Aza mwasi moko boye alamuka kaka mokolo mosusu boye na poto, amonanga mpe lisusu alukiluki limero nanga babababa te. Motu moko azalaki na poto, apesi, abengi, atili motu moko, atili nanga 300 $. À l'occasion de rien. Rien. Oh, gloire à Dieu. Abi nazo comprendre te, soki nalali namonaka baotelemisanga mama Loso, mais ngai nde toza na lien te, eloko mpe te, nao comprendre te. Bon, abonga ndenge nabandi koloba te, ah, abandi koloba na bato, ah, ndenge nini mama abandi koleka na biso na poto kuna, alingaka te baloba kombo ne po aza combattante. Ah, okay. Alingaka te baloba kombo na ye, mais asoutenanga makasi kaka bamakambo baninga bazosala mabe, badisite na moto ya poto, bazongisi boye. À partir wana silika, abengaka te eloko te. Donc à partir ye azobenga kuna koto mpe lisusu, ntango atindi nga mbongo, ye mpe moto afungola nzela wana, po ntango atindi nga 300 $ wana, nabi ah, na wana azalaki na mbodi, ngabi te, nakende na Gambe, nasombela bana biloko, nasombela bana bafufu, nasala mwa nini wana nde. Ntango nakomi kuna, nayekuta na Maviokele. À partir ya Gambela. À partir ya Gambela. Maviokele mpe otambola yo mpe. Maviokele ye awuti na epato bana otourne pa Serge Mwembo azalaki. Ah, oui, oui. Ntango ye awuti kuna azoya boye, nga nazobima na Gambela mpo nazwa transport, tokutana Maviokele. Nde Nzambe asalaka makambo na bana na ye. Oh, oh, maloso nga, oh, yo oza na prison? Nga bi prison eza prison te. Ngai o beli mpe azobenga nga anda mpe na biloko ebele awa. Ndenge nini napesi nimero na nga? Do ntango nakoma kaka ndako, nakisa biloko, Belvi abenga, abi yaka sikoyo. Ngabi ah, eko transport, ngabi maloso yaka sikoyo. Wana na Mbudi? Wana Mbudi. Abi maloso yaka sikoyo, kaka sikoyo. Abi yaka, eza na kosombelo na kofutelo express, okende, yaka. Nalongwaka ba 16 wana, naye nakoma na ba 18 h 30, tosoli na Belvi. Abi na nga, en tout cas film oyo nalingaki yosala eza makambo ya Nzambe na bana na ye, parce que Belvi boni bonjour ya na bamatanga na bafeti, mais tovandaka nanu mpena boye te, toswa nde toswa na yo boye, elekela mpe nga. Bon, mana ekitaka so te, mais Nzambe asala à travers ya bato. Donc nakumisaka Nzambe. À partir wana bato mpe lelo bakoma kobenga ngai. Wa Belvi arécupéraka yo na ane nini? Nabosani. Mpo ozongi mpena kala te na YouTube, ba 2021. Te, ba 2020. 2020. Ba 2020. Ah, ok. 2020. Ozongeli mosala, mosala econtinue. Mama Loso, soki olobi otala kobanda obanda mosala théâtre, film nini oyo emarka yo, oyo mo ofandi mpe ah, film oyo? Oyo ya kala to ya sika? Ya kala nano. Ya kala, film oyo nasalaka mwana mosala epa maître Pai. Yango napesaka nani mpe nani, oyo nani, Ariete Spaghetti, aza na poto. Le jour wana mpe nasirinomaka ye nkombo ya Spaghetti, soki areconnaîtraka yango, nayebi te. Spaghetti kuna ya Belgique, spaghetti na Belgique. Nayebi. Ah. Spaghetti Maloso alobi, est-ce oreconnaîtraka yango? Ah, Ziko, tuna nano mobali ne Ziko. Ah, Ziko, tuna nano Spaghetti, est-ce oreconnaîtraka? Nayebi te, soki abosana, nayebi te. Ezalaka toka na scène, azalaka mwana patron. Soki ezalaka kosenga biloko so mpe nde nalambaka, soki banda kocompliquer nga, nde oyebika nde na jour nabeti ye mpe, nabeti yango nde mpe yaka kotikala ye. Ndebi te soki ayebaka yango lisusu. Toza bato, nakoki insiste te, na oblige mpe te. Donc comme nini wana mpena nasaka omelette na spaghetti, yango mpena ekangaka masolo mpenza, mpe nasaka de tableau. Ok, ebongo ntango ozokomi na YouTube, film ni oyo osali, ozomona mpe film oyo yango nde moto ezongisaka nga lisusu? Ma mère, pas Bellevue. Ah, ma mère. Ah, je vois. Nasaka ndoki, nasaka ndoki. Nasaka deux films avant ma mère. Nasaka mpe ndoki ya oyo abengelanga liboso wana. Wana mpe epelaka makasi, oyo mpena bato nyonso bafungolaka misu mpena ke Maloso azongi na YouTube. Nasaka tata mwasi ya Dadi Kitambala na Bellevie, moto ayaka kozanga délivrance, pasteur de la foi. Azalaka na Maviokele, bandoki na Bilali. Nonga azalaki ndeko na bango ya mwasi moko, mais babebisaka biso à partir ya baparent. Eloko nazolinga natuna, ome natuna kaka Maloso. Nasalaki émission na mama ya makambo, abai mpe batiaka ye mingi bandoki. Amina, yo mpe mingi batiaka yo mpe, bino mpe bandoki. Yebaka mpe te. Sikoyo nga na kopela bino bacomédien, eloko mpo osala yango malamu, fo oyeba yango. Sikoyo bosalaka kindoki nde nini? Boyebi nde nini ke bandoki bapumbwaka, basala basala, boyebi yango nde nini? Problème eza boye. Naza Élysée, kombo na nga sai Mama Lusu, eza personnage. Funa longwa Élysée, nakoma Mama Lusu. Théâtre tosalaka eza makambo ezoleka na bavie normale ya bato. Tozomona yango mpe na bavie normale ya bato ke ndoki moko akwei, ndoki moko auti koloka. Totambolaka ti tomona bamakambo wana, tokoli na makambo wana. Ntango tomona makambo wana, ntango bapesi nga na joue yango, na joue yango parce que namonaki, nayokaki, natalaki, na joue yango eke normal. So moko mosusu otuni Belvi, apesi o pièce oyo nasalaka na oyo nasalaka ya nani, ya ma mère, na film oyo nasalaki, ya oyo nasalaka liboso epa Belvi, ya kindoki wana. Otala ndenge najouaka. Donc à partir ya wana, en tout cas mingi najouaka mingi ndoki. Sa particularité bapesa do ojouaka mingi kindoki, ojouaka kitoko kindoki. Nga nayeba te, bango nini to bayeba. Sikoyo nga namona mingi, omona soki mwana mobali moko boye azojoue kipede, omona bato oyo balingaka bayamba, balingaka mingi bapede, bando benga ye mingi. Bon, wana vene oza raison, parce que nga mpe basi babenga nga na nini moko, Association des sorciers au Congo. Oyo? Oui, nafana moko mosusu. Pierrot? Namoni invitation, namoni invitation, babengi nga, oza invité boye. Oza invité nini, mama? Na, na association moko ya basorcier na Congo. Na kati ya nini na invitation? Batindi nga invitation, nalakisaka mwa bato ebele. Okendaki? Te, nakendaka te. Nayaka koleka na émission na bi te. Nga aza ndoki te, eza rôle okopesa nga, nazosala. Sikoyo Belvi mpe alingi kotika te, aye komamika nga azo filme mosusu ya kindoki oyo tosi nauta kosala na janvier. Apres kosala filme wana nde oyo nayaka kobela wana. Ezalaki filme, nabelaki mpona filme te. Après filme wana, wana mpe susu éclataka, kosakana te na janvier wana ya kindoki mo nasalaki na école, tosala su kaka na bilali. Oyebi bacomédien na biso, mosala oyo basalaka, barépercussion ezalaka ebele na barole oyo bozwaka. Tomonaka mpe mwana mwasi soki azojoue, mwana mwasi soki, surtout mingi badanseuse nde batabela mikuse, bato nyonso batrata bango bandumba. Mais parmi badanseuse mosusu, mosusu bandumba te bazali. Bandumba te. Tomonaka mpe Serge Pater Patron ajouaka rôle moko ya avocat, adéfendre ndenge kaka esalamaki kuna, babonalaki mbasu na scène mpe après Après kaka wana wana azwi mpe mbasu mbasu, oyo ngai c'est ça. memi na liwa. Bon, wana Sikoyo, makambo baetre. Ndenge mpe yo mpe nde oza wana, ndenge ozwaka rôle mi ya kindoki, esalamela yo mpe ojoue rôle moko ya kindoki, ozongi ntango mpesa eleki, bozongi mpe na ndako, bafini yo mpenza na kingo, tomoni makambo no mpe bandi kofreiner. E, nazwa bamenace mbala ebele, nazwa bamenace mbala ebele. Ba mwana nga suka. Eh, parfait, naotourne. Mutualité Misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière, boyeba ke eye na idéologie ya sika. Donc soki papa to mama azali kobela awa na kati ya bakini, komitungisa te ya kotindaka mbongo na kini. Kaka soki obengi na nimero oyo, oza mobimba, ndeko yo na kini akozwa soin de santé gratuitement na clinique Misunga. Batieli bino wifi ya ofele, surtout ke bazali na internet au débit. Donc soki ndeko na yo azali kobela, olingi oyeba état de santé na ye, okoki kobenga ye sale kukuma, ozwa ata interférence na nzela. Mama, boni santé? Nakomi bien. Soki ndeko na yo azwi occasion ya kozwa basoin na mutualité Misunga, yebake kuna na ntongo oza mobimba, na petit déjeuner mpe na pokwa, yebake badive ezali mpe na pointe mpo okolia, okondima te ke ozali na hôpital. Bazali na basale ya opération, sans oublier test oculaire. Donc oza mobimba ke na mutuelle Misunga, ekosalaki misu na yo ezonga lokola na commencement. Na clinique Misunga bazali mpe na dentiste, minu ekozonga tumu pia. Na Misunga batraitaka mpe cataracte. Yebake okomona pepele ya mbetolo lokola kaka éclairage public ya New York. Misunga, santé, sécurité. Tala, na clinique Misunga oyo ya Makala la pétrolière est tembe ezali eza te. Donc esanga mbala ebele momoni meme nazalaki na hôpital nalala na loto boye bandoki babimeli ngai ntango bana mpe bayaki nayebisi bango leta nazodisite mpo nazwa mpena bambata mibala solo pena nagangi docteur na ye nayebisi ngai abi namoni bandoki moko babeta ngai omoni bango nde nabi namoni te mais eza eloko moko ondire na senti bilili moko etelemi mibale awa nga bakanga nga basinga oyebi kaka nde eza soki moto akobela linga kanga nga basinga leta na gengo nom de jésus nazwa mbata moko mosusu mbata namoni susu bililingi wana te donc tozalaka menace pele mosusu osali filme wana na oboya yango mpe te parce que eza role mhm. nyonso nasalaka nango tosala filme nini ya kindumba epa barcelone nasalaki ti nango tosala filme oui olata mpe jipa mokuse nalati kaka na mwa makolo ya mikino sani na bapantalo nayo tosala film nini marcelin yo tama mozoluka eh. nayo tosala epa aida mama passeport rouge eh. tosala film epa aida kaka mikolo oyo tolati bapantalon babodi mwa mike ondumba toye koluka mosala eh. oh, biso bayebisa biso toke luka mosala nzoka nde moto amemaki biso kuna aida amema biso nde toke kosala kityele biso toyebi te alati biso kaka babilamba batiele balataka tokompi kuna obetaka mpe bien oh, nete toleti bapwani te nabetaki yango bien ko kima kutu ndako nakimi mobali na ngai ibutu ibutu ekanga na bar te manakoki elengi na bajeune fille wana natikemi na ngai kuna naboyi kozonga ndako role nyonso bapesa nga ata ya moyibi ata ya diamba eza ya role mosusu mm. nongaka mpasi mpona bafani na biso bakomprena te ke eza role oyo azojoue wana eza elise te eza mama lusu asali role babengi nga na joue ezalaki film ya kevin omona de la paix mama moko ya bokilo mwasi na ye abali mwana na mobali abali mwana mwasi ya bato ntango abali ye mwana na azobota bana ss eza nzambe moto apesi ye mais mama bokilo wana akoma ye soki akutani na bokilo na ye meme na balabala bando obelela ye bando ofinga e eh, mama ya ba ss eh, afinga omona ba s bapesi nga role wana nasala mpo na olakisa bato ke eza mabe nayebi so mama moko na poto afinga ngai awa yo moko mwana ss yo moko ozolongi lokola mongusu tuna bandaki nati gambela nasomi ngusu mibale natie boye esike mongusu na ngai tokokani oke eza barole bazopesa biso eh? eza barole bapesa biso eza teke ngai moto nasali nga producteur apesaka malo ozosala role oyo nasali kaka ndenge motu wana bandaki kosala mais bafingi na ngai yango tosaka na eyenga bafinga na eyenga monene kapra ok eza role ngai naza nyonso ngai nde naza bo nyonso baopesa nga nakosala mama loso mosala na yo banyango lelo te kala mpenza eh. ba 40 ans déjà banda azala mwana moke lelo oyo mosala oyo yo okota na age okomi nango baserie na bino ntango mm. bojoue wana na baserie oyo ya youtube oyo ekota makambo makambo oyo toyebaki to ekota yango différence ezali neti makambo nini ya nde efandeli nde botravaille kala efandeli nde bozalaka na efandeli ya lelo oyo na nga vana nga benga akivalanga te nga eza kala eza sika bon eza na bato mosusu mpe osala eloko te nayebi te soki oyebaka eza na bato mosusu osala eloko te me moto ayina okapamba ezalaka nango mengaki nga navanda nango na bato nyonso bien eza na pamba motu te génération na bino ntango bosalaki mosala na bino ya art dramatique na génération ya lelo il y a une différence eh, eh, différence ezali parce que biso ntango tobandaki kosala ezalaki te e ezonga boye ekende boye ezonga boye te ezalaki te ezalaki kaka bosala pesa ye biso tozosala mpenza tozalaka kaka trois groupe groupe salongo groupe angadiadia na groupe ya nani ya, ya nani siatula serie wana okay. banda oleka mpe na antenne a à part eh, bato ya salongo banda oleka na rtnc sikoyo bana ya lelo nde ozomona eza kaka eh, kijalousie moto eh, esalaka bango ndenge wana to nini nayebi wapi yo ozalaka na bango nazala na bana nyonso ngai nazala problème te nazala na bana nyonso eloko ya mabe tozomona ezalaki na 2023 okobendana ezalaki makasi entre bino bacomédien surtout surtout bacomédien ya basi bacomédienne ya comédienne surtout ngai napesa bango conseil mhm. napesa bango kaka conseil Omona nde tobela bo nde nabelaki awa bato ebele basangaki kimia. Badela mpe bamelanga oyo ba Bellevue ba Marina donc na baka bango nyonso presque basangaki kimia donc telefone na mpo babotolaka bazwaka nga telefone bana baoya nango na ndako kobenga bango nyonso presque alongoli motu te kobengabenga ndenge nini maloso ndenge nini maloso maloso ndenge nini bamama top ndenge nini maloso bamama makambo ndenge nini hmm? Melanga kutu baya na dela mpe kuna balela esi bango kuna moto etanda eza bete moyi tokotisa bino eza te. Nayoka lisolo pa docteur azoyebisanga kuna bi memoire te bato balela na bana na ngai na bango bazolela elongo ntango baomona moninga aza na kamo grave baza wana. Soki esenga totya cotisation ya groupe, tosala groupe moko tosalaka mpo tosoutenir moninga aza maladi to moninga mo aza na cas ya grave. Ya naloba tolinganaka na biso kaka mpo so moninga azobela tosoutenaka akwa boya koyinga ntango to makasi. Eloko ekamwisa yanga, bino mo bolobaka biso te, bino mo baémission bolobaka ke bolinganaka te. Hypocrisie epai motema mabe epai bino mo boloba yango. Bino mpe nde boye kobebisa mpena mosala bino mpena nde po omoni ntango soki osala kala nde otourne kala makambo ya bachroniqueur ezalaki te na bachroniqueuse makambo mpena ezalaka makasi te. Ntango namonaka omona moto azoleka mobali to mwana mwasi aleki mpena na télévision po afingaka moninga, ça me fait mal. Mona vanda ale mosu omona mai ya misu mo mosusu tovanda boye na mato tosola botina leli natuna tokende wapi totala moninga motu mosusu bavandi mosusu mobali bazofinga moninga mosusu natali na lobi non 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 boye eza kitoko te. Okopesa nani toli na mama ya nani baoyoka? Bayoka te. Eh. Toza bacollègue nani oyoka? Mais tolobaka kaka mpo toza bamikolo. Ngai nakutaka bamikolo bazalaka, ngai naza lokola ba 4e génération soki 3e. Bato ya liboso bazala, ya mibale bazala, bamisato bazala. Mais ntango namoni bato wana napesaka respect. Ngai susi ngai ezalaka bazala bien bango nyonso. Napesi exemple, ngai nazongi na scène na nzela Bellevue, toza ni groupe moko te. Bella mbote ebele, félicitations quand même à Serra. Toza ni groupe moko te. Témoigner mpo na yo, bravo, parce que bateli batémoigne ya malamu mpo na yo. Oui. Toza ni groupe moko te. Nayebi biso tosola pe teke nde ezala tovandi no boye mosika mosika, mais Nzambe asala ngolu na nzela na ye ti aye koluka ngai na mbudi mosika. Nazalaka na bapasi, lelo nazalaka pere moko boye nake mpe nafuteli mwana minerval, mais tour na ye moko mosusu bana nanga basenga ye merci. Ah, okay. Komela ye note tozwi tan te, mais ata na yo te soki tosungi te ata na bana no un jour tozongiselaka parce que bayebi. Nalobi teke bato mosusu basoutenanga te, nabi motu motu abandaki liboso. Eza mabe te soki otémoigne sérieux, eza mabe te. Bato mosusu basepelaka te. Nga nazo bankobele na nzela na ye omonaka tobenga ete ye motu Nzambe nazo bankobe ye kobenga ete ye aza motu ya boye, motu ya motu ya boye su ndenge nini. Nga aza besoin mosala mosusu abenga na tourne koma te ye te ye kobenga te motu ya boye pwani. Ntango moto asala bolamu mpo ndima bolamu mpo Nzambe apambolo nango. Moto asali yo bolamu, yo oleki na TV bando kritike moto asala yo bolamu, Nzambe apambolo? Jamais. Emira apambolo? Jamais. Tandis que moninga asala yo malamu, mais yo oleki na TV obandi kokritike, obandi koloba ye te, ye te, ye te, ye obosani bolamu nyonso moninga mosala. Nga mama na nga tata nga baedike nga bongo te. Ototanga ko moko awa mbala moko nayoki ba chair de poule. En tout cas likambo esali ngai pasi, mama Top. Kotala âge ya mama Top, aza déjà dans les cinquantaine d'années, aza na expérience ya mosala naye. Tomona mikolo oyo awa As Luzolo asali video moko, alobi ke mama Top abimaka na comme na mission moko bina file etamboli partout. Mama Top vraiment eloko wana bato ebele etamboli esali mpena bien te dépend ya mama Top. Et après réputation ya mama Top ekei na kobeba à partir ya video wana. Ndeko Anse Luzolo aye asengi su bolimbisi, obebisi apres esenga bolimbisi na mosala na bino. Yo ntango ozokamaka ndenge wana otanga lisuni? Nazanga maloba oloba ya nalobaka toyebaka oleki mokolo, respect eza réciproque na yaya na leki. Soki alobaki mabe, eloko a reconnaître, asengi pardon, excuse, aza leki ne, mais toyebaka nini toloba, toyebaka nini tosala mpo famille yango, famille nyonso yango. Alimbisa, aza leki na ye, ana choix te. Alobaki en tout cas nalandi yango te. Conseil napesa ma top, nayebi ke ça fait mal, mais aza na choix te. Alimbise, aza leki na ye, ye mpe azongela te mbala nsima, mpo wana aza ya na ye. Ngai nalinga yango kota makambo wana, tomona susu balekeli na émission. Biso tozwa te, biso bato pasi. Nazwa nini? Pusu naza nango te. Nabangaka naleka, naloba makambo ya boye, balobake mama Loso, yo oza na nini? Naza te ata brouette ne oyo amoni brouette. Conseil ya bien napesaka, tozala bien, mokolo tosa leki, leki tosa yaya, tozala bien. Tosi toboti bana, bana basi bakoli, donc il faut tozala na sagesse na intelligence, c'est ça. Bandeko ebele babengaka bengaka yo na kati ya banini ya bapièce théâtre na bango, osalaka salaka déjà mpona ozwa mwa quelque chose, baleki babana balia. Vraiment c'est bien. Bagroupe nini oyo so osali statistique na yo déjà, bandeko basala bafilme oyo babengaka yo mingi? Ah, basango ebele, basango ebele, neti de la paix ya dogo. En tout cas soki atourne, nazanga te. Natourna, natournaka papa ko neti boye. En tout cas papa ko akatisaka nga te kuna mpena. Soki filme moko oyela te ya mibale, otourne epai ya Darli Palata mpe natournaka pa Bellevue mpe natournaka ebana lisusu epa Pati Melanga mpe si natourna Maviokele mpe abengaka nga. Epai ya Dinana, epai ya Dinana, epai ya nani, mwana biso nani, Pala. En tout cas bafilme bando osala kala mpena kala, en tout cas na bando rate te, na bando ozanga, bando ozanga te. En tout cas bando otya mpe ngai nani lisusu, Maisha mpe so tourne, natournaka baza mo ebele. En tout cas presque vraiment soki esengi ke neti Christian mpe azalaki na sana mana tourne mpe. Makaya mpe Delta Force mpe abenganga, nani, Lekechu mpe abenganga, Mondiki bape abenganga nga, ya Fifi mpe abenganga, nani, mwasi ya de Londres, nani, Mimi Kabeya, Mimi Kabeya mpe abenganga nga, natournaka, baza mo ebele. Mais na mo otangi SB te, esila te, parce que baza eza ba sont des grandes chaînes, hein. Koloba nanu mpenza te ke na tourna epai ya Sila ti na tournaka epai ya Sila na nzela ya Nsakala, asaka babiloko moko nde ezalaka ke Sila nkolo groupe apesi motu asala babiloko nde bokoti epai na ye, nde na tourna wana mbala moko esili. Apres na otourne awa epai ya nani oyo bazalaka collaboration na ye, nini, nabosani ye. Ah, Nzambe, na otourne epa motu moko abengaki nga nde ya kotisa biloko mosusu epa Sila, producteur ya Sila. Nabosani nkombo ya nini na ye wana. Na tourne mpa na bango nde bango bayebisika bakotisa biloko epa Sila. Ah, mais ye mona abenga yo te. Ok, akobengaka yo ka un jour. Te, nasala problème te, tokoma ebele, tokoma ebele. Yo mpo fanda ndeko abenganga mpena te ndenge? Te, nasala problème te. Akobengaka yo un jour. Nasala problème te, problème te. Soki moto abengi nga te, il faut nana te, problème ezalaka te. Mpo natournaka na nga kaka, natournaka so na bino banoloba bongo seke na bato naza bango bapire, batournaka mpe batiaka nga te na balobaka te. Yo lokwa tozalaka na nga, oza obligé tourne na nga te, obligé te. Soki eza ke rôle wana esengi ya yo, ata lelo te, ata lobi, un jour okotourne. Soki Mama Loso, ntango bokenda kotourne wana, bo ba baenveloppe ezalaka? Epai ya, nabosani, epai ya nani, Jérémi Chabani. Jérémi Chabani. Chabani na nani, mwana oyo, oyo papa monoko, nani, Exaucé Kiala. Natuna mpe bagagi kuna, bagagi mingi. Jérémi Chabani aye kochange méthode ya tourner gaga, dans asali gag autrement. Asala yango bien makasi, yango mayele na Sudiata. Sudiata mpe en tout cas mpena kuna, mpo mikolo avandaki namoni abandi ye mpe azalaki so atourne. En tout cas nazangaka te. Ok, Maloso, nalobaki baenveloppe. Baenveloppe ezalaka mpe différente, côté mosusu omona mwa enveloppe evimba, côté mosusu mwa enveloppe ya mokie, côté mosusu oke mpe boye rien. Te, eza na oka mbongo bon, eza na bato mosusu bapesa likolo, eza na bato mosusu bapesa, mais tout fait nombre. Okozwaka enveloppe wana ya monene wana te, un mois esimba te. Moni bato mosusu bazopesa mwa enveloppe ya monene bo, parce que ye aza déjà likolo. Sikoyo motu atourna ape ya 50, toboya tozwa kaka te. Manos, année 2023 tokomi na suka yango oyo. Soki olobi oremercier, à part Nzambe, soki oremercier moto Nzambe akela ya liboso, oremercier na ndenge bato peut-être basungaki yo na mosala, bato mosusu peut-être baaidaki yo na mwa makoki moko boye, na ka moko difficile, okoremercier nani? En tout cas mingi mpenza bafani na nga. Nayebi so bien ke bafani na nga. José Baila. Nazosolaka na bana na ngai ti bana bado otindela ngai biloko na agence, biloko ezo okóma te. Baza na mboka nini? Baza na France, mosusu aza na Belgique, ekómaka te. Oh, mais bazali koyiba. Ah, nalembi, nalobi. Na France, na minute oyo, agence ya sir sir eza moko na France. Lokola bango baza na France, agence na France eza na Rennes, précisément na Rennes, JB Service. JP Service otie lelo ekomi international. Tata na ngai JB Service, merci. Tala biloko na ngai obe ndenge bana batindaki, ndenge mpe biloko ekomi, ndenge nakanisaki yo oza mondele te. José Bayila aza mondele te, aza kaka Congolais lokola yo na ngai. Nayebisaki yo, JB Service eza esika ya kobunga te. Na France, eza précisément na Rennes. Banimero ya kobenga yango wana oza komona awa. Na Kinshasa eza na Sainte Thérèse, na Nzile. Soki kaka moto akomi na Sainte Thérèse, na nsima ya station directement, soki atali kaka boye, mbala moko JB Service epai ya José Bayila. En plus eza kaka na Kinshasa te. Bon, eza na province. Ezali mama Marizane, ndeko na ye azali na Congo Central, azala na Mbanza Ngungu, ezala na Kimpese, ezala na Kisantu, to na Boma, to na Mwanda. Soki kaka abengi na ba nimero ezali awa, bakokutela ye biloko ti kuna, même voire même na Lubumbashi. Lubumbashi, JB Service bozala na agence moko ya si si. Ebongaka soki kaka na ngambo ya Braza. Te, na Braza. Pointe Noire. JB Service eza kuna. Ezali, ezali. Soki baleke Angolais elali te. Nanga. Angolais bezali. Nakoto na ngai biloko na ngai, nakende bolelela na ngai. JB Service etali eza mosika, azobeta bale. Nayoki yo très bien, obiki bafani na yo nde motu surtout bayedaki yo makasi. Oui, c'est bien, c'est bien. Bon, ebongo na kota mosala na bino bacomédien, kota mibali, basi, bana misusu bayedaki yo mingi na 2023? Sobe Bela Asi. Toujours papa ba problème, azoza moto ya problème yo. En tout cas azala na système moko na Wili Mama, aza système moko. Wana. Wili Mama ye nani az, soko aye alukanga tu, alekaki alukaki nga kuta kuna tournage abela epa bacopine ati kuna, etikilanga 50 dollars. Abina lukoko nana na mbo ebele te, nati loko 50 dollars, me natamba ya peke balebele. Soko aye atuka lukanga, apisika ata ndenge nani akufaka oyo nani omoni yaka azolukanga kaka na beti babinanga eza lukoti omona te. Abina aza na ngai, abinanga na kodéplacer te. Soki kodéplacer sanga sina pisina nimero nelelanga déplace esika te eza. Kala pete azwaki na eya vakon nati ya bona nini nano naladi esobe atuka wana nini nanga pene mete batikelanga sona na problème na bimeli ye nanga meme ebakata. Ebongo lelo oyo, soki faut pardonner motu moko na nzela mosala na bino, surtout Omona mpe akaplesaki yo makasi, opardonne nani? Ese mabe te. Nakota tuka nayebisa bango, nayebisa bango eza bango bakota, nayebisa bango mpenza motema moko. Oyebi, nazala so namoni ye, motema na ngai, motema na ngai ebebama. Mais Nzambe alimbisa, alimbisa bango nyonso, alimbisa mpe ye, alimbisa bango. Nzambe mosusu bakota te, alimbisa bango. Eza mpe esama mpe. Eza na mpasi. Mwana outi yoka mikolo oyo, mwana nga asalaka na fonction publique, eza na pasteur moko aya koti. Mwana aza diacre, aloba ate eloko te. Pasteur moko aya koti, si akota na ye, azwaka nde mwa liputa na ye. Pasteur wana ye akoti, alongoli komone na liste ya bato bazwaka mbongo. Un pasteur. Pasteur, pasteur. Oza mosali ya Nzambe, olukaka te koblesse bato. Naluka nde bana église na ye, nabimele jour mosusu briske, nase fort, naluka esika ye asambela, natuna ye est-ce asali malamu. Mwana aza na charge na mwana mosusu akufela papa, mwana mosusu wana ezalaka asente ndeko na ye, atikeli charge. Aza bana mibale asupportaka. Ntango yo olongoli ye komona esika azwaka mbongo, osali bien. Ye mpe aza mosala ya Nzambe lokola yo, pasteur na fonction publique. Makambo nazo bafo, makambo mosusu président atalaka yango. Yo okoti, okuti bato basalaka deja, bazwaka mbongo lokola yo. Ye ozwi bandeko no nyonso ya famille, okoti bato okutaki wana, olongoli. Nzambe akozwa charge na yo. Bato mitema mabe. Et puis oza mosala ya Nzambe. Omoni bato oza ozofingisa bapasteur, aza na bango bien. Mais yo okoti esika olio ya koteya, okoti na klika bato moko te, tolongola motu. Yo mpo olongoli ye, mpe aza mosala ya Nzambe lokola yo. Ntango azolela ye, ozwa kini. Esama mpe keno ndeko oyo toloba keno soki omoni ye, osala mpe motema pasi. Batie bino même rôle, même scène. Mwana mobali te joue. Mwana mobali. Nasi abenganga mpe na ye moko, abenga mpe na joue. Oh oui, na joue. Ozojoue na mpasi na motema yo. Na joue kaka. Ozojoue na mpasi, obi yo makambo osala ngai, nasali mpo na naza mpe na droit. Asali mabe te, nakosala mpe mabe te, me na banda kofunde mpa Nzambe. Mwana aza na eloko moko, Nzambe naza so naleleli moto, nafundi mpa Nzambe. Ata tete lobi okuta na likambo. Ndeko nalinga te kolinga. Ndeko asa kutata makambo ndako ofandi. Nga na bonga nayeba nde nasomisaki te, nasengeli bolimbisi. Osomisaki te. Très bien. Bandeko, boyiti koyoka ndenge mama Loso alobi. Soki amoni ndeko wana, ayoka motema mpasi. Makambo oyo ndeko moninga nde ya théâtre asala ye, me ndeko yango mpe abenga mpe ye asalela ye mosala. Imagine, osali motu mabe, obengi asala mosala, mozoyeba te ndeko wana osali mabe asepela te. So amoni asepelaka te. Boraisonne sikoyo, inutile kosala baninga mabe, po ndeko so mpe aza na likanisa mabe, akosala, akosala facile. Bato azalaka mitema mabe, asala mabe. Mais ngai nakosala mabe te, nafundi kaka Nzambe ko justice ya solo na ezomira epa Nzambe, moto ya mokili te. Nzambe asala justice ya bien, ye moto apesa punition, biso tokoka te. Mama Loso, na baélection yo soutenir nani? Na baélection bosoutenir? Élection neti nani? Na baélection. Baprésident? Lokola baprésident, osala campagne na nani? Fati Beta. Na ba na députation nationale? Soki neti boye, bon, Kalunga mpe atie wapi? Atie Funa. Atie nini, Moamba. Moamba. So atiaki Funa, nga na soutenir, mais na soutenir ye kaka na papa na ngai Elombi. Je t'aime beaucoup, président yango. So aza na cope, aza na kobenganga te, nalela ye mpe fort. Na boye neti na Funa mingi, nazaka na Edi Eyele, papa social. Septième bagarre. Septième bagarre mpe wana, oyo ndenge nanga ti oyo libumu. Na septième bagarre, en tout cas naosambela Nzambe turo bacomédien bazwa, toza mpe na bakonzi ndenge namona Nigeria, badepute bazali mpo basoutenir. Soki bakambi eza depute moko akobimisa 1000 $, bamitema neti mama Kalunga wana, papa nani, ba septième bagarre. Baprésident Masu. Baprésident Masu. Ye mpe aza bango wana. Funa ti. Ye mpe Funa. Il faut soutenir bango, bazwa. Toza obligé, Nzambe asoutenir biso na mbala oyo, bacomédien babima ata 3 4 kale mpe tokeba. Nazali Nzambe mpe nasoutenir biso. Susi na ngai eza bazwa, tozwa mpe na badepute baka mosusu, moto babimi te, ye mpe abimi, abimisi mbongo. Déjà yo moko esi déjà na bathéâtre bino place bokende kosala, oyoki kaka bandeko na bino bofa na théâtre, asali campagne na ndeko na bino moko, non, bacomédien to vote motu boye, c'est ça? Si déjà oyoki yango. Nazoka tozosala neti wana semaine ndenge totournaki pa papa kowe na basali mongo na petit na nga nani oyo, nani nabengaki kadi mare, ye mpe tozalaki na ye wana. Bapako alobi bobwaka bango, tosalaka liste, tobwaka, tobwaka linga, tolobeli papa Elombe, tolobeli président Masumu. Tabia ye azali ta kimi, naza na poto, ngabi te, akoya bato basakongani bazali pa bandeko na biso, fo tosalela. Aza ame na bato na ye basalela ye campagne. Il faut bazwa susi nga mpe na susi na ngai. Nga mpe susi na nga. Badepute mpenza esala biso bien. Makambo tozala baedia pene oke mpena boye, abimisi mwa 3000 balles. Ada mpo na yo, donc bakeba mpo bazwa mbongo 21 000 $ mpo bayeda bino. Bayeda biso na makambo mosusu, kosenga bokoleka biloko ndeko na bino moko aza tanga, moni kaka motu camographe abimisi, esengi ke bato baza na bacarte te, camographe abimisi mpo nde eza boye. Tosali mpe caisse na biso ya baartiste comédien, kosenga nga mpe na na niongo na niongo moko napesi mefu na futa. En tout cas baartiste comédien nyonso totya maboko na caisse, bien ke tolelalelaka mpa bato mbongo na biso oyo. Baprésident Elombe, président Masumu bazwi ide wana, ba oxygène, oxygène mpo azali e. Ye na municipal te. Ye mpe na municipal. En tout cas mpena Nzambe asala bango ngolu. Edi ye le papa social, Nzambe asala bango ngolu. En tout cas fo bosala publicité ya binga bacomédien ebele, bacomédien vraiment bosala yango. Ozala na TikTok, sala effort, bosalaka bavideo ya batiktok na bino. Boza bacomédien ebele, so bosali bosali mpena campagne na bino bacomédien na batiktok, bokobima. C'est comme si ke bino kaka nde ezalaka mwa motema. Motema mabe eza te. Tozoloba biso na batourne, tokutaka bandeko na biso bazwaka bato nyonso. Nga nayebi te, bandokutana bango babaka te, bandeko na biso nyonso bazwaka, bazwa mpena mo ebele, esala biso bien. Mais bacomédien mosusu bazoloba ke non, normalement mpona ye aloba to aloba koma moto wana, il faut moto wana abenga ye parce que nga na osala na ngai ata benga te, eza makambo omona moto neti moto azobala, abengaka bato nyonso te. Mona mwa ezwi ye, abosani. Tosala, tosoutenir baninga. Message moko mpo bato nyonso balandi yo, mpona peuple congolais nyonso, bafani na yo, message opesa na badistrict lokola ya Lukunga, Funa, Tshangu, Moamba. Neti Tshangu, en tout cas papa Elombe aza na Tshangu, papa Elombe aza na Tshangu. En tout cas bovote ye vraiment, bovote papa na biso Elombe, aza mwana Congo de père et de mère. Nde nde bango bolinga tolobela nde bazoyeba président Tshisekedi, papa azali, mama azali. Donc en tout cas bovote vraiment Elombe Sukali, bovote ye, aza na Tshangu. Mama Kalunga aza na Mwamba. Na Caleb. Na Caleb. Na mama Ani Biasibiasi. Na mama Ani Biasibiasi. En tout cas bato ya Mwamba nyonso vraiment, s'il vous plaît, vraiment, en tout cas bovote bango, mama Ani Biasibiasi, mama Kalunga, Caleb Tukebana, bovote bango vraiment, bozala déçus te. Apart nde tosaka théâtre, bato batangi mpe bazali, bomeka bango nano, mona makambo esalama na payeli mpe. Na Funa. Na Funa toza na, toza nani? Masumu de Brende. Toza Masumu de Brende, toza na Oxygène te, Oxygène aza na aza na Mwamba, Tshangu te. Tshangu. Aza Tshangu. Tshangu, Masumu de Brende, oui. Na Funa c'est comme sika ye moko na septième bagarre. Septième bagarre. Na nani susu? Je sais pas, Cecilia. Ka septième bagarre. Oui. Na Funa. Oui, na Funa, oui, c'est comme si na Funa. Baza mibale te. En tout cas nga nayebi nanu yango wana. En tout cas na Funa lokola toza na septième bagarre, en tout cas tovote. Na Lukunga ezali nani? Eza na Lukunga comédien tobosani. Comédien tobosani. Donc etindi ke message eleki ya eleki déjà tovote bandeko na biso nyonso totangi bakombo eza biso bien na place ya kolelalelaka so bandeko na biso bazwi mwa eloko en tout cas nayebi te moto akozala motema ya libanga ke moninga nde azokata motema asoutenir bamakambo eza ebele kaka ya maladi te moto akosoutenir mpe na koteka na makambo ebele na biso moko totya mpe maboko na kesi nzambe apambola biso wana ya biso moko. Année 2023, nini omonaki ya mabe na mosala na bino oyo esepisaki yo te? Kasi oyo toloba mosala mpe te eza mpenza mpenza ndenge ezalaki kala te. Ezalaki kala otourne chaque jour de lundi na samedi, bato mosusu batournaka na bango, me biso mosala ekala, toyeba te ekala mpona nini te. Mo Nzambe azwa charge. Ok, en tout cas tokomi na suka émission na biso. Natuna question oyo na suka obene ebandeli. Bato oyo bayebaka mpe bayebi mama Loso lokola nga bo nayebi yo nakomboka mama Loso, nkombo oyo babotela oyo na mosala oyo baparent babotelaka yo eza nkombo nini? Yebisa biso, oza quantième na famille, obotama obotama combien yo moko nanu, epo oza mama ya bana? Mama bana so olobaki déjà, voilà, olobaki déjà, oui. Naza na bon na baboye, kombo na ngai eza Lutumba Élysée Mwanga Lusu. Eza surnom te, eza kombo na nga mpenza. Lutumba Élysée Mwanga Lusu. Bon, naza na kombo mosusu, naza na kombo mosusu mpe na bana na nga 7. Nabota bana 8, moko akufa, natika na bana 7, 3 garçons et 4 filles. Ebi mibale babala, moko mpe kata babala nalobi aza diaconese, balongoli kombo na liste kuna, aza diaconese. Olema nano célibataire, olema nano. Aza célibataire te. Maloso. Nalinga koloba na nga te, naza mobali na nga, naza mobali te, eza mobali te, wana eza makambo na nga ya libanda ya mosala. Lutumba Élysée Mwanga, tolingi toyeba na bandeko na nga mpe tobotami 9, des filles et 7 garçons. Oza quantième? Nazalaki bona ona oyo so natanga oyo bakufa, nazalaki quatrième, soki bakoma deuxième. Ok, voilà. Nalanda bamapasa, nakalanda. Nalanda ntango ozala kola, ozali kofanda, oza ntango otanga baklasse na yo, okala kosala mosali na vie na yo, ozala nani? En tout cas yandoka mpasi ntango namonaka bato mama akufi, mwana atika moke, nga mpena nazwa difficulté na classe, nasuka mpena donc nene akokota quatrième na sisa yango te. Deuxième année te? Moto afuta minerva azalaki te, papa azalaki abandi bita biso mwa bakala, mama biso akufaka. Donc opase fi moko, baninga beta lisolo baza koleka ndeni, baninga bakokende classe, ofandi betela relate biso mwa eloko wana ekoki kosunga bandeko mosusu bazolanda biso oyo baoleka makambo wana. Okaka mpasi, nga ata na sixième nga wana okende kutu kaniso, nakende classe mpenza boye ke classe ezaka na kaliso te, moto asombaka soso te. Nazwika jupe nango, nalati, natongitongi na bambi bambi, omona natie na ovanda bona kasi ezaka na bana avanda yango afunga makolo te. Azuki olokota bamanga na gambela, osangisi oteki ofuta minava oyo moyebi ntango okomi deja na bakateme des humanités, esenga bambongo ya minene, azalaki nango te na kateme. Nakontinue kokanga basuki, nazosala bateatre ya bawenze, nasala bateatre ya baekole. Soki moto abali, abengi nga, nake, nasali, nazwi mwa mbongo. Donc na wenze oke ozosekisa bato? Bapesa mbongo. Yo moko ntango oyo na mama azwi alambi? Te, mama azalaki so te, mama akufa. Soki otikaki na epa nani? Tika papa, tika papa. Papa abalaki mwasi mosusu, takoma kobokola bino? Avant kutu makambo wana eya, kutu ava bana mwasi, ntango baki bana mwasi continuaki ya grave, mais après tokokoma bien, ntango tokoma bien ekoma déjà trop tard, mpasi eseleki deja, mpasi ndenge bango teloki mpasi motema. Monga Lutumba Elize lelo oyo abunga mwana aso te. Monga Lutumba abunga, Elize abunga, lelo ekoma kaka Loso moto abima. Sikoyo osalaki yo ozali Mwanga Lutumba nde ofandi wana yo ye Mwanga Lutumba yo ofandi. Kasi ngai ye. Eh, kasi yo te eza rubrique émission na biso. Sikoyo ozomona kamera oyo etala yo oyo. Oza sikoyo eza miroir. Sikoyo olingi oyebisa loso maloba loso oyo abungisa nkombo na yo kaka loso moto arenia oyebisa ye nini ye moko ye oyo azotala yo surtout osolola na ye. Nakoyebisa nyonso boye, ozalaka ndenge ozalaka, otala gauche droite te, osimba mpe eloko te, obanda ozalaki mwana moke otikala kosimba eloko te, zalaka nde oza wana, linga bato nyonso, baleki lokola baleki no, bana lokola bana na yo, mosala no kaka ndenge olingaka yango wana, respect na mikolo, respect na baleki. Lokola yo omema nkombo na nga, obungisa nkombo ya Mwanga, ozwa nkombo na ngai ya Loso, otelema na yango. Eloko na osengo, zalaka nde ozala ti ya suka ya mikolo na yo na Nzambe liboso na mosala oyo yo olinga mingi banda bomwana. C'est ça. Sikoyo loso yo loso sikoyo yo afai na kiti azoyesa sikoyo Mwanga Lutumba Elize nini oefasa ye yo loso ozwa ofanda kolo kolo mpena makambo ye wana okoloba na ye nini? Bon, kadi nayebisa yo Elize Lutumba Mwanga, nga nasi na nga nzambe wana yo lokola ozaki yuma, ozaki mbendre swapadi, nga loso nazwa nkombo na yo, nazoleni na komitubisa te, naza wana ngonga nyonso ozala na mposa na nga, okutana na nga loso ozalaka nde ozalaka wana mosali ya nkolo, makambo nyonso ekende bien na nzela na yo Lutumba Mwanga Elize. Donc tous ensemble, très bon. Je pense que bouti koka mama Loso ndenge awuti koexplike, alobeli surtout Elize Mwanga Lutumba ayebisi ye mpe bouti koyoka ndenge nini Elize Mwanga Lutumba ayebisi mama Loso. Ezalaka rubrique moko na kati ya émission na biso en dehors ya bacomédien na biso, omonaka batambayeli batanga classe, bazali baavocat, bamécanicien bazali, baélectricien bazali, badécorateur bazali, bato mpena batanga bazali, basala misala. Donc en dehors ya misala wana ya théâtre, basala mpe misala misusu to misusu basalaka yango, bacontinuaka yango te. Voilà pourquoi tolingaka toyeba la vraie personne ya motu. Ezali rubrique na kati ya émission na biso Art en vogue. Maloso na moto komi na suki émission na biso ya Maloso, olobaka tonalité lokola bato ya bakoni, bato ya Bandundu. Oza moto koko na biso mobali nde azalaka mokongo, mais bayaka kobala, babali neti mama na biso, babali neti koko na biso ya mwasi boye, mutation na Bandundu, donc batikaka na bango bato ya Bandundu. Oh, baumela kuna, batika bakuna bato Bandundu yango yo mpe ozwa mpe tonalité wana. Ah, ok. En tout cas, tokomi na suka émission na biso ya Maloso. E ba mère venu topesa epa banani mpe numéro ya telefone na Numéro nanga telefone eza 085 25 24 857. Wana ndenge nga nazala na nga na moto nasimbisa te, nga na maboko na nga nasimbisa nga moko bengi direct ozwi nga. Nazopesa bameilleur ve na nga epa bana Bumbu nyonso, nga botami na Ngiringiri, na kuna Bumbu, epa bana Ngiringiri nyonso, epa bana Bumbu nyonso, bana Tamaki, bana Mata, bana Shaba, bameilleur ve na bino nyonso, bozala bien, Nzambe alula akomisa bino. Et puis nazopesa bameilleur ve, excuse, epai ya tous les comédiens na comédienne, libota na ngai yango wana mingi nazalaka nango, bino nyonso Nzambe alola akomisa bino. Atuka kolela nalingi te, nga mariage nde nasepelaka na bina nde kala te na kobina na mariage ya Jini, na mariage ya Yanga Fier. En tout cas, félicitation na bino nyonso, bameilleur ve na bino. Nazopesa bameilleur ve na ngai epai ya bandeko na ngai tokotemi na bango ya biso Mali, après ngai Mwanga, après Pichu, après Malwasa, Sabu Mwanga, Miki, nani Nataleki Olivier, Nadine Mwanga na ngai moko mosuki, bana na ngai nyonso, Belva Ngandu, Sandrine Sala, Pilou Maze. Anna, Gianni, Hervé na bakoko na nga bino nyonso bambote ebele. Mama oyo bato basoutenaka ngai nde omoni mwa plante. Mama Adolo Nianga. Mama eh, mama Elizabeth bon mama Jésus mama Rose mwasa papa Kaïse okay. Mama Rose mwasa papa Kaïse eh, mama Elizabeth azongi aso numéro kombo oyo ya 087 25 24 857 nde balobaka plus 243 plus 200 plus 243 85 25 24 857 voilà en tout cas mama Micler Munga euh, Riti Yimbuka Mbuya wana balatisaka nga basala kuna zango elamba mwa nini neti nde naza nabosaki kokoma mama ngo nde batindela nga elamba nazwa yango pai ya motu nani garçon nani garçon mosusu anaosala epai ya vie 12 oyo mosusu nani garçon mosusu nani aza vice président ya tpc aikimi ye mpenza nde moto ayelanga bilamba oyo nazopesa susu bambote ebele mpo so natekaka lelo na banga claire nazwa mbongo nanga mpa mama Olive Lembe. Voilà. Mama Olive Lembe nde apesanga mbongo nde omoni nazoteka wana. Nanga oza na maison na yo en dehors ya mosala na théâtre mwa maison ya li natekaka donc ondenge na susi moko nga nazalaka na susi na nakenda kuna nazomona nde na banda koteka bamerveille mpa na ye mama Olive Lembe je t'aime beaucoup. Ma meilleure vie epai ya mama Denise, epai ya président na biso eh, Félix Tshisekedi Tshilombo. Merci. Ozwa na yes azwa déjà. Merci. Tokomi na suka émission na biso en tout cas nayambaki mpo na bino mama Loso Élysée Mwanga Lutumba. Famille Lutumba? Ah famille de famille. Te. Biso moko balutumbaka. Lutumba ezala na baluba, ezala bato mandundu, ezala mpe mwa moke ya bakongo. Ah ok. En tout cas merci mama parce que orépondaki na invitation na biso. Oyisa biso toya. Toye bolibisa. Nalingaka nga mpena baémission te. Nalingaka baémission te kobetisanga nde mosusu ko. En tout cas natiki osasu baémission te nalingi soki baémission ebetisanga mabaku ebele. Abongo alikobeti bakwani. Baquestion mosusu namona yango bete. Lokola natuni baquestion bete. Baquestion mosusu mpe nalingaka te bato mosusu mona tuni yo question et puis mosusu ezalaka bosali émission ntango esili omona ke kuna atie o mama Loso asalaki boye o mama Loso azosali boye mpona kingani yango sikoyo nalingaka. Bon na média na média ezalaka nango meme ata ata ba français omona batitre mosusu basalaka bapetit titre fa de façon mpo bato batala ezalaka nango ndenge wana yango betaka mabako mpena mingi te mpona bana poto nyonso mpe napesi bango bameilleur v bamosusu famille Maungu sikoyo famille Maungu bana biso tokola na bango na babana biso wana bango nyonso bambote ebele bana feshi nyonso donc bameilleur v na bino je t'aime beaucoup na yo moko Mira. Merci. Chaîne ezala ya yo moko. Oui, oui, super promo. Eza ya TV Pan. En tout cas, merci Mama Loso pour depuis année bandaki tosalaki émission interview na ba événement tozosala mais émission tosala mpena pour une première yango tosala lelo. En tout cas merci, tokomi na suka émission na biso. Tosouhaite ba merveille pa bato nyonso balandaka biso. Soki Yesu azongi te, ngai na bino tokutani mbala nsima. Merci.